Capage TV. Mbuta oyo bazela ba émission bo batinda lo balia na bakata ba place na sur que téléphone eza saturé hein, mbuta lika liboso atilenga ntango natali yango namoni ah, asaboli nga te alobeli plus ba chroniqueur mm. nga ntango nayaka naza chroniqueur te nga nazalaka invité mm. et ntango nazalaka invité ndenge wana je donne mes propos à moi omoni lelo site wana biso eloko moko na internet ndenge ekoma visibilité eh, ndenge ekoma visuel boye bato tu bazomona moto akobatama so aza te bato bayebi yango mm -hmm. les gens qui nous suivent ne, ne sont pas des cons baza no do baza pena ba intello baza na pourcentage élevé do bayebi donc makambo ave quadra nga pena etali nga te donc Notre planète joyau bleu, notre terre à tous. Voyez-vous cette couleur bleue Eh bien, elle lui vient à grande partie à cause de l'abondance d'où qu'on y retrouve. Avec tous ces grands océans, ces rivières, ces lacs et ces ruisseaux. Laissez-moi vous présenter la compagnie qui a compris l'importance de retrouver la source, l'origine de la bonhomme. J'aimerais vous faire connaître aujourd'hui l'eau Kangen de la compagnie Enojek. C'est une eau ionisée et très alcaline. Bonjour, euh, je m'appelle Lisiane Relin, j'ai 65 ans, survivante du cancer du sein. Pour l'eau, j'allais la chercher et je buvais l'eau régulièrement tous les jours à raison de 2, 2,5 litres par jour. Et la troisième semaine, je dis ça y est, j'achète une machine. Alors, je vais voir ce qu'il y a disponible sur le marché et je vais me procurer une machine. J'ai donc acheté la machine et depuis maintenant bientôt 4 ans, je prends l'eau que je, je prends la machine qui me fait mon eau alcalinisée. Le docteur Hiromi Shinya est connu dans le monde entier comme le véritable pionnier de la chirurgie colonoscopique. Il a réalisé plus de 370 000 procédures. Il a traité des rois, des reines, des présidents et des premiers ministres. Le facteur le plus important est l'eau. Boire l'eau Kangen, alcaline et ionisée. Le potentiel de réduction d'oxydation de l'eau Kangen est extraordinaire. Il représente environ 30 fois celui du thé vert. J'ai découvert que le fait de boire l'eau Kangen apporte des bienfaits parce qu'elle désaltère. La compagnie Enagic était fondée. Elles ont introduit une machine qui pouvait reproduire les mêmes qualités bénéfiques de ces sources d'eau. Capage Télévision, bienvenue chez nous. Merci à tous nos sponsors euh, officiels les allant Nzambe hein, parce que sponsor akoya na epe akokende mais Nzambe nde aza mettre temps pe ya circonstance. Merci na ba oyo nyonso bazosambela mpo na biso, boza vraiment ebele bozosambela mpo na biso et merci infiniment na ba oyo bazotala film na biso bolingo ezokende kitoko, ba félicitations, ba appréciation na bino esala biso bien. Nga na oloba lokola film on dirait ya na monde mosusu. Naye ko découvrir que mutu na mutu aza na monde na ye oyo azalaka donc nga on dirait nakoma relier deux mondes esala nga plaisir ba oyo balobi to maximiser esu tolemba te toza wana mpona bino en tout cas merci na ba oyo mpe bazo s'abonner massivement totika pe te parce que lisango monde na nga merci en tout cas na bino nyonso toza bato ebele batuni nga ndeni mbuta et tout voilà azali na maki mpe ya motu fa apemaka nde ya mona apebisaka pasteur John ezalaka te ke volonté ya pasti na ba pasta pe mata pa une semaine deux semaines parce que eza normal pasta po aya faut transport ayaka na carburant na ye bato mosusu bozo bo appréciaka biso mais boyedaka biso mwa trop te de même mpe na ba invité nyonso faut basantaka mpena ke aza te azoya te mais ba carburant ezokendaka ba transport ezokendaka ba avion mpe ezongi ye merci et bienvenue mbuta likasu na plateau na biso oncle boni ouais. Merci beaucoup. Ouais. Merci, merci euh, Général Major PDG. Donc euh, tranquille, hein, tout ouais. va bien. Donc euh, c'était juste euh, un petit repos familial. Ouais, ouais. La famille. kotala mpe ndenge makambo ezoleka c'est ça c'est tout mhm. toza na sango ya mawa mpaka lisasi oyo nano embouteillage oyo eza kote ya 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 abattoir wana ya nzela kokende petro congo wana mm, wana boulevard lumumba faut balukela yango solution tika boye tous les jours tobeta ba 2 heures ba 3 heures wana donc nayebisi yo dégâts oh donc saute mouton babaki esi ekomi osila eza kaka Saut de mouton wana, normalement so otali mpena bien, circulation ekomi nango na se, bakar ezolekaleka nango, ezokotakota nango, mais incompréhension kaka ya bachauffeur. Donc nayebisi yo, pendant que tozoloba boye, tala video déjà. Donc yo mo ozomona ndenge ezozala. Donc ezozala mpenza boye oyo bazomona oyo, donc ezozala mpena bongo. Donc moyen koleka eza te, moyen kuta kobouge, ata kopusana ata 2 mètres boye eza te. Donc Ah, bavol ezongiseke, mawa. En tout cas bato bakosouffrir parce que ekosenga batya mpena loi moko, donc disons batya ordre moko, soit bapolicier mpena base concentre wana, bameka kodirige bato mwa bien. So basali yango te, vraiment bato bazouta bapoto, fo bamona dia baimage oyo, bayeba ke ti ozoya, zala patient, kolelalela te ke oyo si okomi flat to il faut komaka flat rapide. Non, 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 okutana nango. Vraiment. Olinga olinga te, okutana nango. Vraiment, en tout cas oyo mokubu aleli boye, eseke makambo eza. En tout cas bato nyonso bamoni video wana na asirela mosi bango. Toza na sango ya mawa, baartiste toperdre paka na biso Raja Kula na Nairobi, je crois. Est ce que nayebi te so toki ozwa mwana en duplex? Oui, to hein. ndenge nini? Donc, olandeli mwa lisolo, abelaki to ndenge nini? Oui, abelaki. Eh. Abelaki mwa temps molai et puis avant baconfirme eya déjà na félicité mwana ye Evala Mbuta oyo asalaki. Ye aza na Nairobi, aévoluaka kuna, aza artiste. Asalaki effort déjà ya komema papa na ye kuna et puis po alandela basoin. Namoni même publication moko ya Evala Mbuta, ndenge azoloba ke ah, papa, vraiment yo mutu ntango ozozwa soin ya bien, orassure nga ke ah, badocteur ya bien baza, mutaka kovivre, mais otiki nga kaka otrahir. Liwa eza nzela mutu tu, mutu nyonso akoleka wana, c'est un passage obligé. Donc moyen totya commentaire ebele eza te. Nabenga bato baa na Nairobi baexplike biso vraiment eleki ndenge nini, parce que bato ebele baza na information claire te. Mais quand même bato baza oyo baa sur place na bana na ye mpe, hein, parmi bana na ye Gelor mpe azali. Donc bameka kointervenir comme ça, baexpliquer aux yeux du monde situation yango eza ndenge nini, eleki ndenge nini mpo ekóma ntina niveau oyo. Toyebi ke ça fait longtemps Mbuta Mutu Raja Kula azalaki vraiment na activité su te, akoma ovanda même bakote ya koleka aéroport, tout ça. Bato ebele babanda koyeba information na ye vraiment te, mais ça On dirait Yambi. Oui, donc allô? Allô? Ouais, wana nazosola na nani? Blaise Kava. Ah, Blaise Kava. Blaise Kava qui fut batteur de forme à tout le monde. Hein. Akoma koévolue na Nairobi, akoma mpe na makambo na ye ya mata groupe na ye moko mpe ebetaka baactivité akosakana te. Bango baza wana batémoin oculaire ya ndenge papa Rajakula, disons ve na biso Rajakula, akomaki Kenya ti maladi ndenge emenance ti lelo boye. Donc toyeba détail. Blaise Kava, bonjour na bino nyonso boza kuna et puis bacondoléance, hein. Merci, bonjour, bonjour Mbuta, bonjour Pierre, bonjour mpe na Cynthia Kapashi. Merci. Vraiment, donc yaza grand frère ya Zombi Fabrice. Oyo ya Zombi Fabrice, donc c'est son grand frère. Sikoyo ndenge nini sango wana ntango biso ekomeli biso, esali biso mpasi, mais bino bato boza sur place, ebandaki nanu ndenge nini? Papa disons Mbuta Mutu Rajakula akomaki Kenya quand exactement? Mpo bato bazoyeba bena vraie information te. Bon, Mbuta Mutu Rajakula, père na biso, akomaki awa le 22 février. Awumeli. Ok, donc awumeli alors, ah. Alors Ouais, awumeli. ayaki mpena. Alors Ouais, nazolanda très bien, bato nyonso mpe baolanda yo, oza en ligne. Ouais. Ayaki awa mpona soins médicaux, mpona kozala soin, tellement bana bazalaka awa, bakoko na ye mpe bazalaka awa. Bana mpe basali moyen, akotaki bahôpital ya minene. Bon, pendant ce temps là nyonso wana azalaki na hôpital, azolanda traitement moko, abimi, azongi na palais, un mois, azongisi na hôpital. Donc durant temps nyonso ya confinement oyo, abandaki ne mpe kobima na ye to azalaki kaka na hôpital kaka? Non, abandaki kobima, abandaki kobima, mais eza bien. Naza na Gelor Mbuta awa, naza na mwana ya misato. Gelor Mbuta, toza na ye awa. Okay. Ye nde akoki koexplike yo bien oyo ye moto ayambaki papa, ye moto ana ovanda na mbuta, ye moto ana ovanda na ye, ye moto ana memi na hôpital tout le temps, donc aza adone sur place. Tant mieux ye aexplike yo. Ouais, bonjour Gelor. Ouais, bonjour Mbuta, Omo. Omo, ah, Omo, moi qui vraiment, ah, biso totikali quand même. Eza nzela bato nyonso. Gelor, expliquez, ozoleka en direct na Kapashi TV, expliquez nanu ba diaspora nyonso ba comprendre elekaki ndenge nini et puis comment tili ekoma na niveau que papa azongisa molimo. Qu'est-ce qui s'est passé exactement? Ouais, papa azalaki malade depuis 2014. Wow. Wow, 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 wow. Biso tozalaka awa na Kenya, toza na grand frère na nga oyo nga alandi Evala Ndoya Kester. Ouais. Toza tozalaka na ye awa na Kenya. Ye ayaka na Evala ayaka na 2008. Aye komema nga na 2009. Ouais. Tovandi tokomi kobunda banini nde toyaki kozwa décision ke papa omoni yo oza seul musicien na Congo tokoki kopointe te oyo biso toyebi part na biso ke musicien oyo asimba kisi te na Congo eza père na biso osala succès ya Nzambe. Okoki koforce na dire te yo il faut ceder musique biso nde to défendre yo. Frère ayaki kondima baccord wana. Tokomaki mpe kosunga papa take papa take mama ye moto abokola biso. Biso mère akendaka Angola po akende Suisse esimbaka te po mère na nga aza mère na biso aza leki ya Manzeku. Manzeku ase batteur ya Zaiko. Ok. Jean Noël. Ok. Ouais, ye aboti biso. Si tokomi kovanda pe toyei kozwa grand sœur na biso ya liboso. Toyei na ye pe awa tovandi na ye esimbi te. Bon yo faut ozonga Kin bozala na papa na deux petits na biso mwa mibali baza kuna na Kin bozala na papa. Papa akomi kobela na 2014. Shaka Kongo aye kobenga, aye kobenga biso bazala na hôpital na papa, papa alobaka te. Ah bon? Na hôpital moko ezalaka ba côté ya ba Kingasani ou bien ba hôpital ba sango moko ba côté ba Maluku kuna. Shaka Kongo akenda kuna, babenga biso toyebi Shaka eloko mosusu tokoki kosala yango te mpo tobimisa ba musiciens to ba mendiants ba pauvres. Voilà, c'est ça. Ya mokie oyo tokomona tokodefendre mpo na papa na biso mpo toyebi ke Shaka Kongo mpe eza cope na ye quoi. Ah bon, wana nga nakokota na détail wana te. Ah, zala mwa bref, hein? Okende mwa rapide, hein? Ah. Ah. Toyebi te kofilme te eloko te biso moko tobundana na père akobika. Voilà. 2014 babikaki, 2015 ngai Evala toye Kin. Tokutani pe na papa. À bonne santé. Papa azalaki bien. Wana 2015. Ah. Na 2015. Azalaki bien, akomi santé pembe, baleki pe ba émission na Evala, basali émission na Nati Lokole, basali émission na nani Ken Piana, basali ba émission na bato ebele. Ouais, na Nati na tala. Oh. Na 2016 tozalaki na papa na matanga papa Wemba na Palais du Peuple. Papa aza kitoko. 2016 tokomi na bakatikati biso tozwi ba avion tozongi toyebi ke papa aza bien. 2018 rechute ebandi. Oh là là. Oh papa maladi boye zonga boye zonga boye. Ba hôpital tosali tout esimbi te nde vala yoloba ke bon ça va lokola bomemi ye na ba hôpital wana makambo ebele bozela nga nakoya Kin nakozwa papa aya boye na 2020 na janvier evala ke Kin. Ouais, tozolanda. Azwi ye asali makambo tout aye na papa awa na Kenya. Papa akomaki awa le 22 février 2020. Baye na papa, papa azalaki ne mpenza bien mais santé ezalaki bien te. Tovandi tosololi na ye papa, tu vois il faut boye boye makambo ebele esengaki tosolola, tosoli na papa. Tomemi na hôpital privé. Babandi kosala ba examen, tosali ba examen tout, examen nyonso ebimi normal, balobi na biso examen sida tosali, papa azalaki bien, tiber bien ndenge ando fumer chimbo. Ebimi eloko te, makambo te ebimi bien, balobi kaka ata na problème ya pema raisonnement na ndenge amelaki chimbo long time. Pe azalaki bien. Donc Au juste, au juste mpena mpo bato nyonso bacomprendre, au juste vie mpena abeli mpenza nini nini mpena ederange, oyo ederange mingi ezalaki mpena nini? Bon, eloko ederange papa liboso ezalaki makambo ya cigarette kaka. Yango yando dérange na raisonnement, na raisonnement yango biso toyebi pema na dibaya. Ntango tosalaka examen liboso mpo na Congo, examen monene basalaka na dibaya ya radio. Tokoyebi yango ezalaki hiver na ndenge vianda kotambola mpe troemo, oyebi ka monde ya mitiki kaka eza te, makolo makolo mpe komeki kodéranger. Mais ntango toyeni ya makambo wana tout esilaki mpo alandeli traitement mwa bien na King. Fait bien, alandeli traitement bien, bakutana bakoko na ye, akutana biso bana na ye, tozala na papa bien. Afandi mpenza un mois sans mikakatano ya makambo oyo ezalaki o pema o makolo te, mpe azalaki bien. Après un mois akomi o pema ekomi odéranger ye, tomemi so na hôpital, tosali baexamen. Wana mikolo oyo, wana mikolo oyo alors? Mikolo oyo kaka. Na mois toza oyo, mois ya août, mois d'août. Tozongi nde na hôpital, bakomi olela pema. Ngamu nalalaka na ye, nalamukaka na ye, tolala nde ndako moko. Efala afandaka epa na ye, nga tofanda na papa ndako moko na ndako toswela ye awa na Kenya, ndako kuna ye. Akomolela pema, tomemi na hôpital, docteur abi te, bobandela omoni bakisi wana pema oyo tosalaki wana, oyo natombelaki, oyo topesaki ye, bosomba. Tosombi yango, tosombi bakisi mosusu ya appétit mpo abaka bando aolinga olia te. Tosombi bakisi ya appétit, tosombi bakisi ya mikuwa mpe mpe evala bi te, namema ye na ndako na nga lokola ngai naza na bana na mwasi kuna na ndako, mwa distraction, afanda na bakoko banini. Yo chaque ntongo nde fo yaka. Tosali yango mpe papa babi ah gelo tika nazala kuna comme ça, yo yaka kaka na ntongo mpe nayaka. Une semaine, papa asali AVC. Wana mikolo oyo kaka? Mikolo oyo, une semaine. Après. Ah, donc une semaine avant, donc une semaine avant, ok. Ah. Le 14, le 15 vi asali AVC. Asali AVC, grand frère pa ayebaki te, ya buleka papa akwei, vertige mosusu nini esala te. Ntongo nga na ye abengai nga, nazali na cop na ye boye, toando sola, tokende papa hôpital. Tokende mpe hôpital, tokende hôpital, hôpital mo bacompliquer biso, tobi te, tomeme na privé. Tomi mpe na privé, basengi biso 800 $. Tobimiseli mpe badocteur wana 800 $, botie na privé, botraiter bien, lobi tokoya. Ekomi bacomplication, tochange hôpital. Tochange hôpital, tokende hôpital bamaster po bazalaka batraitaka bien. Nyonso balobi na biso, topesi mbongo, tosombi biloko tu, tofuti nyonso esenga tofuta, tofuti. Sikoyo accident, liwa eyaki quand? Liwa pene eyaki mpena quand? Akufaki mokolo? Akufi mardi na 21 heures, biso mpe toyebaki te. Donc nde toloba boye, troisième jour lelo, troisième jour lelo. Akufi mardi na, ouais, akufi mardi na 21 heures, biso toyebaki te. Babengi Evala na telefone, bayebisi Evala ke oza wapi wana 21 heures, tolingi tosala examen ya motema mpa olela motema, toyeba qu'est-ce qui se passe. Evala tuni bango mbongo combien, bayebisi Evala 300 $. Evala bopesa nga numéro mpo biso tosala mingimingi. Nayebi, nayebi wana, nayebi. Kende, passer à l'essentiel. Alobi bon, bopesa nga numéro ya Mpesa, natinda mbongo. Bayebisi ete Mpesa wana telefone ekangami, lobi na ntongo yaka opesa mbongo wana ba 5 heures, 6 heures, tosala examen wana po biso ya corona. Voilà. Confinement ezobanda partir ya 21, ti bato bozalaka na bandako. Evala mpe alali na ye, ba 6 heures babenge Evala: oza pe? Evala bi ah, naza na ndako, nabongama na ya napesa mbongo bosala examen te, kopesa mbongo wana te, yo yaka kaka ba 6 heures. Alalalala, ok. Wana mercredi na 6 heures babengi Evala: yo yaka kaka. Evala akufaki mercredi alors, mercredi na ntongo? Mercredi na 6 heures. Ok. Akufaki mardi na 21 heures. Ah, donc babombeli ye sango, bayebi. Bayebi na 21 heures, mais babombelaki biso. biso, ba expliquer biso mercredi na 6 heures. Oh là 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 là. Ouais. Oh. Mercredi ezala akei akomi kuna nde docteur moyebi te bozala kaka calme papa kata motema na 21 heures tomoni moye toyebisa bino eza te mpo omoni kaka ba confinement nde bazokanga babalabala ba road block. Gelo, na nga natuna na nga natuna eloko moko mpona public baolanda biso rapidement. Toyebi ke famille nyonso eza awa, famille eza awa, eza na Kenya te. Na Kenya boza bana mibale na bafamille na bino, mais obsèque ya papa ekosalama kuna to ekoya Kinshasa mpo bato bazala quand même au courant ya nde bosali programme? Bon, papa lokola aza empereur, ye mwana mibenga empereur akiito, il faut tokunda ye na Kinshasa. Ok, merci beaucoup. Donc bolancer appel na bato nyonso oyo bakoki koassiste bino po corps ya papa elongwa na Nairobi ya Kinshasa, donc bazala bomoko na bino, donc c'est ça. Ouais, tozosenga mpo loboko moko esukolaka elongi te, emataka mpe nzete te. Tozosenga soutien na gouvernement congolais po akufi aza mutu ya biso te, aza mutu ya peuple, asali nyonso. Ok, merci Gelor, merci. Sambuta mutu. Ah. Sambuta mutu nde Congo elingi ezalaka na rumba. Ye mutu na ba danse, tozosenga appel na bato nyonso, génération na ye, ba petit na ye, lokola ba papa na ba papa leki na biso ba Wera, papa Noël, ba papa Jean Bedel, ba petit na ye ba Ferre, ba Fally, ba Massa nde ba Kofi, ba musicien tout bozala bomoko, solidarité, bokunda papa na biso na honneur nde bakunda Lutumba, ndenge bakunda Pepe Kale, ndenge bakunda ba papa na biso nyonso, po biso toza bano tobotami na RTNC. RTNC botika biso te, bralima balemba biso te, batya biso poids, ata biso tokosala oyo tokosala, mais tokokoma te. Eloko tozolelaka yango wana, bomoko, solidarité, baartiste bakunda papa na biso Congo, botya biso poids quoi, lokwa ba Zakari, ba Babasoe, bato ebele, ba Nero Mbungu. Merci. Ba Dieudonné Angomba, bato ebele quoi. Merci mon frère. En tout cas merci. Motema kaka mwa makasi, tala kaka eza likambo si eye eyeli ba artiste nyonso ya mboka. Merci vraiment Gelor. Tokozwa temps ebele te parce que émission eza na minute ya kotanga. Donc tolingaki toyeba kaka elekaki mpenza ndenge nini parce que bato ebele baza pena informé totalement te. Merci vraiment Gelor. On est ensemble. Bato baolinga bakende matanga ya mutu mutu, bakende na avenue Thierry. Soki okomi kaka na avenue Thierry na Bandal Mola, otuni kaka na oluka matanga mbuta mutu place eza. Bakolakisa ba tante baza wana, famille tout baza wana. Donc empereur oya Kinshasa. Merci beaucoup. Merci vraiment Gelor, merci. On est ensemble en tout cas. Merci beaucoup. Merci. Merci na yo mpe Mbuta Likasu Omo, merci na Titia Kapage. Merci Omo. Famille mobimba, merci na bino quoi. Merci Omo, on est ensemble en tout cas. Mes condoléances na famille mobimba vraiment. Merci, merci mon frère. Merci. Donc yango wana bato mingi bayebaka Radja Kula bien vraiment te, surtout bano ya lelo faut bayeba ke non, aparticipa mpe vraiment acontribua ebele na badanse oyo ebinama na mboka oyo. Eza kaka ntango akomi ye moko na carrière solo te, depuis Zaiko, parce que azalaki mpe na Zaiko, abandaka ye moko, après ake Zaiko, après ake mpe Victoria, atravailla mpe na Victoria, badanse ebele bamonaka ntango Victoria ebimisi baalbum ya liboso, suite, tout ça. En tout cas Radja Kula contribue ebele. Donc vraiment touti perdre un bon créateur ya bapa. Même ndombolo wana toyokaka, ndombolo ndombolo, oui, Kaluji moto abimisa cri, mais pa wana d'origine euta nango na bakibinda, na bakibinda nkoi, tout ça. Mais tout ça eutaka apa Radja Kula, badérivé nyonso, donc nango badérivé ya bapara ya Radja Kula. Ok, merci. Toza mpe na SOS ya Jean Mukulu, azobela, et puis voilà quoi, baosenga basoutien, bato nyonso balingi mwa contribution mpona joueur na biso Jean Mukulu. E mikolo bato bato vraiment en tout cas bazobela mwa trop, hein. Bon, bato badépart eza comme année nyonso ezalaka ke bato misusu bakotikala, bamisusu bakokinda. Ça c'est la vie, hein? La vie, nzoto eza lokola ndenge tomonaka, nzoto eza réparable, nzoto eza éternel éternel, libanga te, eza réparable. Donc Eza likambo ekoyela mutu nyonso. Mutu aza makasi lokola robot bo azalaka te. Donc soki vraiment etouche mutu, mutu nyonso oyo aza partout na quatre coins ya monde, oyo azalaki supporter ya Jean Mukulu, soki etouche, aréagir. Donc namoni ke sœur na ye nde moto azwaki le devant, ye nde atelemeli likambo yango vraiment. Donc oyo to aza partout na quatre coins ya monde eke likambo wana etouche, aya mpena na secours. Namoni bamisu bazocommenter: o non, bongo mbongo azwa, asala nango nini? Bongo nini nini azwa mbongo yango quand? Et puis mutu mosusu akobotama mpe ayebi mpe affaire te. Mutu mosusu akobotama mpe aya na don ya commerce te. Peut-être mpe akopesa mpe bamakambo, akosala baaction na bato to bapartenariat mpe akwei. Ezalaka tozwaka makambo nyonso na sens contraire te. Aza mutu, akokutana mpe na accident, akokutana mpe na boye. Donc ntango esengi aide, eke oyebi oza supporter na ye à l'époque, olingaka makambo banda kosala, soutenir kaka, ouais. Soutenir kaka. Bajugement wana toza nango na ntina te, voilà. Ouais. Roga mpe akufeli, l'un de ses artistes, Roga Roga, aza mpe na matanga. Ozwa mpe news wana? En tout cas, wana mpe nayokaki yango, esala yanga mwa mpasi, parce que Extra Musica, c'est vraiment ma vie aussi, hein. Pour nga mpena Mbuta Likasu ti mpena na banda koyemba mpena boye, mutu mpena apesanga mpena force ke non, Mbuta banda koyembaka eza Roga Roga. Donc oyo ezwi mpe nga, oyo ezwi bango, ezwi mpe Congo RDC. Donc sango ya mawa na Extra Musica, ntango bato balongwaki, groupe moko elongwaki oyo basali Nouvel Horizon, oyo bayaki kotya Roga poa, oyo bazalaki na ye, oyo mpena recrutaki. Et puis Zizu Zidane aza mpena parmi bachanteur oyo so ayembi aa neti bajani lokola bazulema na BCBG. Azalaki mpena so asimbi kaka micro, fo bato baganga. Donc toperdre mpe artiste moko monene na abanda mpe na bapatrouille de star. Après aye kotika biso. Ntango akomi na Extra Musica zango, il y avait des projets, album ya SP Bass ezoya, album ya Rogue ezoya. Donc azalaki d'abord, aza parmi bachanteur oyo acréaka tout le temps bavocaux, tout ça. Donc il était prêt pour l'improvisation, il improvise sans même qu'on réfléchir. Donc Zizou Zidane, paix à son âme, lelo atiki biso. Bon, eza nzela na biso to toloba nini? Vraiment, mes condoléances na bozwi moto ya bozwi na moto ya Te, mikolo yango oloba, mikolo yango oloba moyini. Moyini. Omoni nga. En tout cas, bavideo wana ezosala vraiment bien, mpo ozoloba mpe bien quoi, esala bien. Bato balembisa mwa motema mabe. Totalaki émission ya Kofi, on dirait mwa badire na ye par rapport ya bachroniqueur kaka ezokendera vers kaka système kaka ke ye moko Quadra Kora numéro 1. Nayebi ke ero déjà bato balingaka mbuta oyo bazela baémission bo batindelo balia na bakata baplace na sur ke téléphone eza saturé. Mbuta. Liboso atindenga yango, le mystérieux, le puissant zombie jambique. Oh, bale mystérieux baza ebele. Ye nde zombie jambique. Ah, ok. Donc ye mutu atindenga mwana mapepe. En tout cas, depuis Canada, Toronto, napesi bambota trop. Ye nde atindenga: tala nanu boye boye. Ah, ye alobaki nanga kutu: mbuta, tala ndenge Kofi asaboli bino, ndenge asaboli bino na baninga mosusu ya bachroniqueur, tout ça, bavincent, bafrank, ainsi de suite. Ntango natali yango, namoni asaboli nga te, alobeli plus bachroniqueur. Nga ntango nayaka, naza chroniqueur te, nga nazalaka invité. Et ntango nazalaka invité ndenge wana, je donne mes propos à moi oyo eza mpe constructif na ezoaider mpe bandeko ebele. Eza baidée topesanaka, eza te. Est tokozalaka na badébat wana entre ta Beyoncé kuna asalaki big deal na bato oyo nyonso, mwa africain nyonso na mboka nyonso, en tout cas bazwi ye mpona orientation wana. Wana lokuta mabe. Moto ya RDC aza te, ata ndulemane moko ya RDC bazwi ye te. Lokuta mabe. Likambo oyebisinga kutu do etouchaki nga neti na film mpenza. En tout cas, ole tozala na bamakambo ya kowelaka banumero 1 ya kosalaka baboye, les preuves sont là. Makambo akoloba, omoni lelo site wana biso eloko moko na internet, ndenge ekoma visibilité, ndenge ekoma visuel boye, bato tu bazomona. Moto akobatama so aza te, bato bayebi ya. Les gens qui nous suivent ne sont pas des cons. Baza no baza mpena baintelo, baza na pourcentage élevé. Do bayebi. Donc makambo ave Quadra, nga pene etali nga te. Donc eza bapropos na ye. Soki ye moko ayebi, aza mokolo, aza na expérience. Donc makambo aloba etali kaka ye. Biso toya wana neti nga mpena personnellement, moto ya likasu, rien à voir. Naza mpe na batembe wana te, naza mpe na makambo wana te. Donc ntango alobaki, soki kombo na nga ebimaki, ebimi nango peut-être mpo tosalaka analyse na Vincent. Mais badire wana ke ngai boye boye, non, je crois pas. Et quand il a souligné, il a bien dit, basalaka analyse na mutu, ndeko na nga Mbuta Likasu, grand chanteur. Donc il n'a pas dit, il n'a pas parlé de moi en mal, mais apesaki référence. Donc bato batyanga te ke toujours, toujours, toujours les propriétaires ya bakote. Makambo ekei, bayebi mpe kose défendre. Ils vont se défendre, baza bato. Kofi mpe aza ve na bango. Donc bakomisa yango te. Soki nde na minute oyo tokomi distrait na biloko mo ezanga nango ntina, numéro 1 boye boye boye. Tala Beyoncé, asali mama na projet, hein? Black is King, Black is King, projet wana ebotami, ata Congolais mo abimi te. Donc biso nde bachampion Afrique, biso nde tolengi bato tu selon ndenge bamise na biso bamesana koyebisa bato. Mais Black is King yango wana, ata Congolais mo aza te. Beyoncé, idée wana euti wapi? Euti à partir ya Le Roi Lion. Le Roi Lion ezalaki film oyo ebimaki année passée na 2019, oyo Beyoncé mutu ayembaki nzembo nango ya film wana. Babendaki déjà Burna Boy, azalaki déjà na kati ya projet wana. Et lelo na 2020 a réalisé ce album visuel. Album visuel ebimi avec beaucoup, donc la participation de beaucoup des artistes africains oyo ye apointaki. Azwi kutu na baNaomi Campbell, bagrand styliste, bamannequin solo ya monde, akoti bango. Asali yango na souci ya peuple noir. Elle veut vraiment valoriser l'Afrique noire. Mpo na ye, aza pour l'Afrique noire. Donc mpo na ye, noir nde roi, donc noir nde mokonzi. Donc azo, en tout cas esali bien. Ya makasi. Tala kutu eza produit par Walt Disney, Walt Walt Disney. Disney. Et puis, bien que bango bagarde exclusivité ya image na Jay-Z, mais eza produit par Walt Disney, Walt Disney. Et puis Walt Disney ndenge produire bango wana, eza diffusé na monde entier. Badon na minute oyo ti toloba boye, ba Wizkid, ba Yemi Alade, ba banani, ba ba bato tout baparticipe na projet wana. Mais ça, c'est un grand pas, promo moko énorme ya kosakana nango te. Soki biloko ya marque wana, il fallait ata Congolais mpe azala wana mpona fierté ya mboka. Mais toza te. Pourquoi on est tout le temps dans des bêtises, Bafutilité ya kosala te. Biloko moko? Donc ngai boye, ngai boye, ngai boye, ngai boye, ngai boye, biloko tolingi eza tomonaka yango tout le temps. Tolobela makambo ya internet, artiste sur internet. Nga nakoki kutu parti mo ve nanga mopo alobi na émission na ke ye mpena makambo internet azalaka trop, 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 trop mpena ta bandi komeka yango kala te. Non, via koloba discours oyo te, parce que bavente na ye, biloko to eza na internet. Internet. Ntango baobimisa meilleure vente to ntango baopesa par exemple single d'or, moto azwi yango amérité. Lelo toloba makambo banino akomi soki na plus de 82 single d'or, c'est grâce à l'internet, bavente aosala kuna. Donc bavie bazala distrait te. Tala lelo baprojet minene ezobotama, toza te likolo ya badistraction par rapport mboyo. Olingi te, vana na ndako. Olingi, sala mosala neti nga. O mbuta, yo moko olobaka yo moko, kasi o sila olinga olobela makambo ya bato. Oui, nakolobela makambo ya bato parce que naza na posa mboka na biso ezalaka toujours bien côté. Nga moko nalobango awa ke na sila, moto akoya koyebisaka yango aza te. Moi même, je me suis autoproclamé ke nga na mokonzi na sila. bango nyonso. Nakoma kutu président ya bamusicien tu basila. Ozorapele ngango na commentaire mpona sala nango nini? Même Kofi ayebi ke nga na sila te. Bafali, bahéritier, bato, tout le monde. Nga moko déjà naloba oke na sila. Siko yo, donc yo kasi na commentaire to koloba likambo keno mboto moni yango nde mte osalanga mpasi. Non, je ne cesserai pas de dire tout haut. To wana souci ntango bazokote omoni, ntango biso toreprésente mpe Congo, baoyo mpe bazalaki na liste wana te, misusu bazalaki na souci liste yango ekóma mpe molai. Lelo mpe bamisusu bakota. Et pourquoi siko to bato tu bakomaka mitema mabe, baaigri, balinga teke bato bamata? Moi, je suis pour ke bato bamata. Yango nasalaka baanalyse oyo. Donc na minute oyo nakotika mpe analyse, na continue na kobokola bangulo na ngai na babiloko na ngai na bavoyage na ngai nasalaka, je vis bien. Siko problème eza kaka wana ke tokotika culture te. À travers koloba na biso, bamusicien ebele bakomopointe mpe doigt à travers koloba na nga oyo. Nga mbuta likaso, lelo bato mingi nayebi na nga koleka bato te, nayebi mpe te, napesaka kaka olamusa ebele mpe. Napesaka kaka bavi, naencourageaka, nalobango bien. Nga nalokwa bo bato baencourageaka baboxer na ring, ke boxer mpena ata ye moto azobeta, mais soki avandi kaka na kiti, nga na ye na esu eme na nga: "Mon frère, beta ye, bunda kaka, mon frère, mpo na lokumu ya mboka." Nga nasalaka bongo. Donc bapropos ya vieux na biso, nga bino etali nga te. Biso oza pour que culture emata. Vieux azala numéro 1, azalaka kaka numéro 1, alingaka kotikaki numéro 1 te. Eza bien, aza na challenge. Kutu faut tosepela na age na ye, alingi kaka numéro 1, mais eza kutu bien mpo bato tu ya age ne balimwa, ozomona. Donc eza bien kulutu azala na compétition. Lelo Paris La Défense Arena, tozo encourage bato basilisa babillet wana, comme ça vieux asala mpena full packed, ezala mpena ke guichet fermé, histoire etikala lisusu ke vieux na biso Mopao ayaki komarquer lisusu histoire na Paris La Défense Arena. Donc c'est ça qu'on a besoin. Et que de l'autre côté, ata babengi Fally number one, eswa mpe vieux te, parce que mwana na ye lokola aza te, nayebi ke clime ekati, nayebi nanga sinte, nayebi mpe na kopangusa na nko comprendre. Ata bato bakumisi Fally, ayeba onge aza ne kaka mwana na ye. Ata bakumisi artiste ya mboka, ayebake baza bapeti na ye, baleka pembeni na ye. Ata bakumisi nos Mais est ce que discours ya banuméro 1 wana faut ezalaka azalaka kaka 1 nyonso? Bon, mutu so aza numéro 1, aza numéro Numéro 1 mpe alobaka te, hein, on dirait. Soki mutu aza numéro Ndenge 1, nayebeli na classe oyo, toyebi ke ye nde azalaka le premier. Oyo Moto wana azalaka na kimia. Oyo alinga ye wana, kasi aya kaka ndenge na souci na moto yo, kasi nga naka na souci te, naza numéro 1. Bato omoni, bamusicien nyonso omonana na Congo baza na posa baza ba numéro 1. Problème sikoyo, ezopekisa bato baza ba numéro 1, barésultat. Yo koloba na oza numéro 1, siko barésultat Pouvoir. Est ce que elakisi mpenza koza numéro 1? Koganga neti nga nakoloba mpe na numéro 1 ya bato basila po résultat ezomonana ke disque nanga moko te ezobeta. Mais numéro 1 ya mboka, il faut tomona mpe barésultat te, mpo so tobi totanga siko bahistoire ke nga nasala boye. Bonso totanga, totanga bahistoire ya bafranco, ntango totanga bahistoire ya bapapa Wemba. Oyebi papa Wemba basala nini na mokili oyo na makambo ya musique? Donc c'est que papa Wemba aza numéro 1 éternel oyo tofo totangaka na mboka oyo. Donc bavieux na biso baquadra bakowelaka ba numéro 1 wana te. Eza kaka soki na époque wana omarquer, omarquer, eza mpe éternel te. Banuméro 1 balongwaka longwaka, mais vieux na biso Rambo alingi kolongwa numéro 1 te, adinda biango. Naloba yango na baanalyse précédente, vieux alingi te, alingi moto azwa place wana te. Oh, siko comment lokola vieux alingi challenge, tika vieux azala wana. Mais bapropos na ye vraiment ezalaki adressé na nga te. Nga azalaka na nga invité, Merci. naza nanga chroniqueur te ke naya wana na bando fondaka babiloko, tout ça. Non. Tout ce qu'on dit, c'est vérifiable. Na moto abanda kotune baquestion, nga kuna kamwe, moto abanda kotune baquestion, ye nde kutu nde bango kutu nde bavrai bapeba nani babengaka nini? Bapepola ya moto. Bavrai mapepoli ya moto kutu, bango kutu, mpo baza na mutu mo babengaka Jean M, ape petit nanga. Siko bango bakenda kozwa mpe bainformation soit disant na source. Pourquoi rappelaki ete na plateau ke non, tu n'es pas numéro 1? Pourquoi rappelaki ete? Parce que vieux ayebi ke résultat na ye na minute oyo, il n'est pas le numéro 1, mais il a fait de grandes choses dans ces pays oyo jamais okolongola ye, jamais. Azaka wana, mais les choses changent. Okosala bahistoire, osali bamakambo ebele ebele, mais en cet instant là oyo aza na moins avance, il faut mpe ondimaka non, pour l'instant net na bavente boye, makambo boye, mutu boye, mutu aza na mwa avance. Seke banuméro 1 baa mibale, papa na mwana, mpo ye moko alobaka ke numéro 1 eza Fally, et puis ye mpe numéro 1. Bon, nga mpena badiscussion numéro 1 wana, ngai Se etali nga Quartier te. Latin nde eza wenza ba numéro 1. Nga mpena wana etali nga te. Ngai eloko etali nga kaka. Banimero 1 bazala ata 13. Eh, nga pene eloko etali nga kaka bazala ata 13. Ke tomoni koto numéro 1 badekale, koto numéro 1 bahouse, koto oyo Innoss'B numéro 1 Afro Congo, koto oyo Fally Ipupa numéro 1 ya nini ya Tokos, koto oyo Koffi Olomide numéro 1 ya Chacho, koto oyo Kester bazalaka numéro 1. Yo leka Kester, yo nani? Kester bazalaka numéro 1 ya tintsanti yango. Banimero 1 baza ebele mboko. Bill Clinton numéro 1 baanimateur nyonso ya Congo. Oyo susu Celeo Scram, meilleur animateur ya bavoix likolo. Kaluji meilleur j'entends. Donc oke kota baproducteur, bameilleur banimero 1 bazala ata 60. Biso makambo ya numéro 1 ezopréoccupe te. Eloko ezopréoccupe eza barésultat. Ve na biso Quadra, Paris La Défense Arena. Le V ne lâche pas les challenges. Il est toujours là. Oh, Fally Ipupa double Bercy bientôt. C'est ça qu'on veut. Fabre Maestro, bientôt à Lyon, salle à 10 000 places. En mars 2021. C'est ça qu'on veut. Héritier Wata, album ezo bima, ezo préparé et puis Zénith na Olympe tout. C'est ça qu'on veut. Que ba africain nde bango biso babangaka kaka. Kezo bamemela Congo kuna kote musique, bomeka te, pardon. Toza na intel, toa na intel, toa na intel, toa na intel. C'est ça qu'on veut. Babiloko kaka nga nde numéro 1, kaka nga nde nasalaki boye, prouve yango na résultat, c'est tout, c'est tout. Nga nayebi ke numéro 1 balekaki te. Nga nayebi ke numéro, bato mosusu balingi kozala ba numéro 1, mais babombi biloko na bango, balingi te batala. Merci en tout cas. Tozwa Werrason aobeta na village Temba rapidement et atie 20 000 francs, mais mbuta na bi eza nde etumba. Werrason, babillet na ye moins cher kaka. Werrason na babillet bato mpe ya papa chéri babi bientôt aliyaka lisusu 300 $ ekozala akala mingi te. E na village Temba déjà lobi Werrason na kobeta et puis barépétition mpe ya wate ezongi. Mais tozala na Wera mpona 20 000 francs, est ce que likambo bamontant oyo PDG 20 000 ekomi challenge? 20 000 esali nini? Oyo eza mokie makasi mpona Werrason, mpona Werrason. Bato balingi nini? Cher. Abakisa. Eza na motivation ya moto aorganize. Moto aorganize nde afixaka tarif, nde atalaka selon badepense nasali, il faut totya yango ndenge nini. Bon, nakokota na badetail wana te. Wera abeta ja baconcert ya ba 300 $ na Lubumbashi. À l'époque Moïse Katumbi gouverneur, Wera abeta baconcert wana ba Bush Camp, 300 $. Moi moi j'étais témoin oculaire. Voilà, donc yango bafaux débat. Prix ezalaka fixé na moto atie dépense, moto azala dépense, ye moto atalaka: ah, nafuti artiste temps, nasali boye, naloye basale, nasali boye, makambo nyonso, publicité et tout, faut na récupérer na otya combien na porte. Ça, c'est pas le travail des musiciens. Loba peut-être boloba na ngaki Wera ye moko amiproduire na village Ntemba. So atie 10, etali bato na nini? Peut-être abeti machine ke soki bato baye 2000, 3000 na deya na bamontant moko boye, eza 30 000 ou 40 000 $. Est ce que eza mabe? Donc eza ndenge ya motivation ya moto ya organiser événement. Ye moto azotala revenu akose retrouver na boni. Eya lokwa ndenge Badeo Kasongo, baErik Kasongo baza na bashowbase bongo. Je les salue aussi, surtout nde bazoproduire Bercy. En tout cas, moi je suis content parce que promo ya solo bayeba yango bongo. Bercy joue partout. Donc Bercy, félicitations. Bato ya bongo so babeti na showbase, bayebi valeur ya sale na bango na revenu bango bakobule mpo bazwa. Fo bayeba nini bakotya na porte mpo quand même, bien ke basponsor bazalaka, gain mpe ekota. Eza te ke batya prix na sentiment. Lobo beta ofele en plein air, basi bafutaki bino epa sponsor, botie na bino quelque part, bobeti, bato baye na bango ofele, mais bosi bozwaki mbongo. Mais bamisusu mpe babeta kofele ya sentiment, azwi rien, aloue instrument, amoni bapasi, asali bapublicité, atieka wana, babenga yango baconcert promotionnel. Bosala concert promotionnel ndenge Wera wana osala barépétition intercommunale ya partout. Ntango Formidable ezobima, oyo eza barépétition nde bazokende, eza ba marketing de proximité, donc azolanda bato à domicile. Na nde mpe déconfinement esalami boye. Voilà, donc eza nango eloko te, eza eloko te. Donc mpona Wera, nga kutu, nga mpona nga kutu, do makambo wana Wera kutu amona nango eloko te. Otalaki mpe débat ya ye na Bogis? Ye kuta asali débat te, Débat mais nini lisusu? Ndenge Bogis asalaki Ba ba propos propos ya ya Bogis Bogis, envers débat te. Wera, ouais. Bogis fo ayeba onge Wera wana vie na ye nano na makambo ya musique. Toyebi ke makambo ya vie na pete ezalaka te, mais asololi bien te. Bogis aza motu na biso, tozalaka bien, mais asololi bien te. Bawera baa bato ya korespecte, basali bato ebele bazwa bavie. Oui, toboyi te, toboyi te, mais basengaka niongo mpe bongo te. Et puis niongo mpe, niongo ya Mais niongo 30 ans, akine esengaka niongo ya mabe. 37 ans. Ah, Niongo akine esengaka mabe. Niongo 36 ans ata ye moko. Bogisi, de Bogisi na quartier fo batya ye chef de niongo, moto ayebi kosenga niongo. Niongo mpo nga nayebi te, 37 ans na exagéré. Mokili, monde ya surprise oyo. Mama, nga nayebaki te, Azolobela yango, azolobela eba na 94, 94 ti lelo 36 ans te, 26 ans. Azali 26 mpe ans. ya Bogis, ah. Bongo Bogisi mpe 26 ans. Lelo. Kasi seke Bogisi aotyana baindemnité Nyonso. Bon, Bogisi basengela Na durée. wana bengaka na phone, bodiscute. Na durée te. Puisque ndenge abimisi boye, esali mabe, essuye réputation na ye. Bayeba ye mwana Nzambe, frère en Christ, asambelaka. Micro esalama esalama mpona kanda te ya micro. En tout La cas, il a caméra, mal agi. Il agit en colère et ça l'a sali. Ça l'a sali vraiment. Mpona nga, ah, en tout cas, nayebi ngo te na kokomante nini. Bato owera ye moko aza na basoda na ye oyo bawaya korépondre, mais borépondre mpe na bainjure te, parce que On dirait bakipa yango mpe te, on dirait. Te, bato barépondre. Barépondre. Baza Hein? ebele. Ok. Na Jino Sankara yaki. Kutu Jino Sankara Kapo Reji kutu mwana papa chéri, mais asiliki, bamosaka basiliki, bato ebele bafâché seke. Kutu afâché, eza babiloko Bogisi asali. Donc normalement, bon, nga nakanisaki peut-être asali yango mpo bato bayokele mawa, mais na étape wana makambo alobi, moto akoyokele mawa aza te. Ebimi lokola ozala na haine moko ya motu, et pourtant peut-être mpe azala ne na haine yango te, asengeli yango nde fo. Nga nayebaka ke naki nabeta lisolo yango kala, me bato babeta yango kala, me oyo mpena atieli yango se te. Atieli yango lia. Bave fo mwa barespect moke. Omoni, na Congo tomesanaki bantu, tomesana na mwele. Omoni ki respect na kibantu esili nde na internet, esili nde na internet. Ke nga mpena neti nga mbuta boye, Ah, esili nde na internet. navandi mpena boye, namoni petit moko boye. Oyebi nga si nakutana na baka ya 4 petit bafingaka na internet, okutana sikoyo moto aza te, soki moto ya désordre. Oyebi, omonaka bambeli na face na nga te. Nayebi kaka boma moto. Fo tunaka bato ya Braza, bayebisaka yo. Donc moto abeyoma ya kosakana te. Sikoyo nga nalingaka bato bazala te, nalingaka tokutana ngai moko na yo moko, comme ça tosepelisana. Wana soki ezalaka bien, soki obeti-beti nga, nakovanda kimia moko na bandoloba so te. Mais soki ngai moto nabeti yo, soki kotumbula yanga su te, mpona bando koluka koka place toza biso nde bato ebele tokutana na bango. Misu tokutana même awa, Cynthia, oyo oyebi, afingaki fingaki mpena na internet. Tokutani awa, soki naotali mpena na misu boye, akoloba so eloko te. C'est pas bien. Bogis, toyebi ye un garçon réfléchi, un garçon un peu christianisme ekotela ye mwa mingi, bapropos na ye ezalaka trop biblique. Mais abimi mpena na Bible, attiré. Wera mpa koloba nini? Akofuta na nga mosusu te. Esala Wera nini? Ekosilisa Weraki Wera te, ekokitisa sikisa Wera te. Yo oza mpena sur balukuta mabe, bapage oyo, bapage nyonso wana basupportaka Wera. Donc baye Wera mpona niongo ya nzembo. Et puis Wera batekela ye banzembo combien na carrière oyo esalaka Wera azala neti nga mpena? Meilleure chanson na ngai alingaka pa Wera, Tave Katanga. Lofumu napesaka yo. Est ce que Bogisi natekela yango? Neti nga nalingaka kaka panga nango te, nga mpena Tave Katanga. Donc après Tave Katanga, Koko Madimba. Est ce que wana Bogisi mpe nateka? Donc wana ye moko asessuye. Eza bien, vraiment, vraiment, vraiment. Eza eloko ya koencourage te. Eloko tokoencourage, les 22, bato baketonda na village Ntemba kuna. Lobi. Biloko mosusu obetaka kara, neti vie na biso mopao, babiloko mosusu abetaka kara, akende na l'essentiel. Toujours appeler les gens baotondisele Paris La Défense Arena wana, comme ça a tourner page. Ok, merci. Akoma na page mosusu après Arena. Ah non, maintenant. Tokei sikoyo na page oyo, yango nde toza nango besoin. Biloko mosusu bafitilita mike mike, fo obeta yango mwa kara, eza na important te na carrière. Vraiment. Po neti vie, neti vie Rambo banda banda kolela na banzembo na kolobake bato balingaka ye te, oyebi ke koleka 40 ans sikoyo. Sikoyo vie wana kolelaka kaka ti oyo na age neti vie aza wana, kolela su biloko wana te, o polémique o boyeboye. Bongo nani parmi ba grand créateur ya polémique na pays oyo, kombo ya nani ebimaka liboso? Wana mpenza ndika esalaka polémique. À part polémique ya Wenge, nani mpena bayebi ke non, oyo mpena no kombo ne chaque semaine il faut totongaka vie na biso mopao? Bien que ba polémique ebele ebotamaka naturellement, ebotamaka na volonté na ye te, mazalaka déjà bongo bibengaka makila libata po wana atika biloko wana ekodistraire Paris La Défense. Seka alobi mabe makasi, voir mission. Bon, nga mpena nalandi émission vraiment te, nalandi kaka baoyo bato neti Régis Mbanza ntango atindeli nga, natali kaka parti wana atindela nga. Vincent Chiluizi mpe atindeli nga bavoice: buta omoni vie na yo boye boye. Abloqué vie te. Te, abloqué voani, aza vie na ye, aza vie. Ntango basalaka interview kuna, tomonaka ndenge azalaka lese. Epasuka mbutale. Ok, Fally Ipupa azali mpe na match na Sarcelles, elekaki mpe bien, très très bien makasi. Namonaki mpe match yango epa Mige Niema, namoni elekaki bien et tout. Et puis vente na ye ezokende vraiment bien. Mama numéro 1 oyo totala ka nango na ye moko wana na Capage Télévision na sur so aye Kine, tokozwa ye, esala mpe bien. Mambo numéro 1 oyo nayebi te vraiment quoi, vraiment nayebi te quoi. Banuméro 1 baza, en tout cas nalingi banuméro 1 baza ata 30 na Congo. Ezali ko mpe azongeli rep bina file mpe. Ya Fally sikoyo toleka yango, donc soki makambo Fally tokoloba te. Abeta déjà. Ya vérité tolobi, ya Fally lokosote aza musicien ya Congo, azobetabeta bamatch mikolo oyo. Azosepelisa bafan na ye. Mpona na news ne vraiment te. Donc ye eza kaka mikolo bafoot bauta kobeta match moko kala mingi te, équipe na ye contre équipe ya mwana Margo 6. Fo mona batiobo Fally azotya kuna, et puis fo mona batiobo Margo 6 azotya ere moko, papa na mwana bakuta ye na terrain, fo kazoko Margo 6 alinga sopa papa. Donc commentaire mpo na téléphone: il faut qu'il fasse attention, il faut qu'il fasse attention, ça c'est son père, ça c'est son crochet. Fally akela mwa bakangi neti mwa boloke neti mutanga beta pesa pesa. Donc mikolo oyo azo s'entraîner na ye, bientôt ils vont revenir au pays, parce que date badate na bango bazwaki zwaki, balingi babanda sikoyo kotourner. Donc je crois bazonga kala mingi te na groupe mobimba, groupe d'accompagnement na ye. Baumeli mpe. Ouais, baumeli, bolukaka poto bosisi yango na se. Poto bosilisa lokola mpire seli bakenda ina nde pena. Donc bovandi wana, matame vimbi ekite, vimbi ekite. Poto corona apesi bonus, corona apesi bonus na poto. Nazolokela Jino Liaki mawa. Po nini? Jino Liaki azovimba kaka, azovimba kaka, akomi meme na kopera ya baconcert na ya baplayback. Ye akomi lokwa lutumba simaro akata oke jazz. Mais biloko ebele ozomona o Lyon kote pembeni kaka ya Ginette Masia. Malere po mpona Jino Liaki. Jino Liaki, nga nazomona lokola bapere balela kolia makasi. Kasi Liaki ti komona. Donc ye aza wana, donc lokola Fally alobaki na ye: donc Jino, vous pouvez faire. Donc kopeleka te ti tokomona tongi na bibwa likolo. Vraiment, vraiment, kabola bilangi ya papa chéri. Ah, le 30 août, hein, je crois. Le 30 août. Donc, bah, fanatique à Papa Chéri, nyonso. Non, d'abord, nanu, Papa Chéri, semaine passée, agrémentaki. Soirée privée, hein. Aza makasi nango. Soirée mo privé, donc, tokolo privé présidentiel. Ou même Facha azalaki wana. Donc, nakolobaki Papa Chéri, côté wana mpena puissance gt. Répétition d'abord elekaki bien au courant de la semaine, et puis événement wana elekaki bien. Tokutana na Senge na Mwasuma, natuni na bi me Seguta chief, namoni kuna me seke avant nalongwa na mwa dili azotonga, babukaki palais. Ye babukaka. Babukaki palais, sikoyo na bandeli nga Senge o septième fois babuka. Donc Grégo ekomaka babukaki pale, babukaki. Abandeli. En tout cas, Roger ML, je te salue pour l'initiative. Donc bafanato ya Papa Chéri, le 30 août 2020, grand barbecue, kabola bilenge ya Papa Chéri, eza sur 161 avenue de la République, Rosny Sous-Bois, chez BBC Nzongo et Flora qui a Souka. Organisé par les vrais vrais de Papa Chéri, de JB Mpiana. Donc, bah, fanato ya JB ya Papa Chéri bazala wana, batonda esala mwa bien barbecue wana, tout le monde a répercussion image au ça son propre. Vraiment, merci Mbutele. Christian Bella pa betaki, hein. Babiki kuna kutu bafrontière ezali nango daya kofungwamela Diamond na mare na ye na piste bakite te, hein. En tout cas, Christian Bella, félicitations. Eloko esekisi nga na makambo ya Tanzanie, tosola na Gile Ntsana, natuni MV kuna soko bandula efongama depuis kala, po aliyoka leki yo yebi teke président na bango asala suka na g, azwa makila ntaba, azwi makila ngulu, azwi makila mbwa, batindeli yango badocteur na Poto, na Londres, baexamine soki corona ekomi na niveau nini na Tanzanie. Batala oyo corona eza kuna ya kosakana te, bovanda bandako. Greco. Alobi omoni bato na bino eza makila bato te ya bataba alembala mo adéconfina. Vraiment. Donc Christian Bella, félicitations. Ezalaki tous les mois VIP. C'était trop cher, donc ezalaki kaka bamikonzi na mikonzi bazalaki kuna. Et à sa grande surprise, amonaki kaka Diamond na mama na ye baye concert. Banda Diamond atelemaki, donc fo mona mpena lela Christian Bella banda atelemaki, azobina nde kaka banzembo tu Christian azoyemba. Donc image kutu yango wana tozo inséré. Donc en tout cas, concert elekaki très bien. Diamond mpe azalaki kuna posa mata, mais lokwa bango balela fo manager o boye ekosa. Bon, en fait, amonaki ke mwa makambo podium eyalaki te, mais événement elekaki très bien. Et puis mama ya Diamond mpe asepelaki. Ok, challenge. Azalaki tout le temps mama Dangote, mama Dangote. Eh. Challenge mpe ya Innoss'B, ça va, eh, 4 millions de 4 vues. millions 900, donc 5 millions presque. 2 semaines, 3 semaines. 3 semaines, presque un mois. Aza kofrappe mwana wana. Aza kotape. Sikoyo eloko naosepela na Innoss, challenge ezodimine te, kaka ndenge ezalaki na yo mpe econtinue. Sikoyo bongo oyebi ke tous les jours il y a de nouvelles vidéos qui arrivent. Il y a bato bazobina olandi partout na coin ya quatre coins monde et ça évolue bien. Et côté mpe ya vu, en tout cas ezomata, c'est presque 5 millions, hein. Donc 5 millions déjà, soki tolali ti lobi, oyoka ba 5 millions 100. Donc bato misusu babi azosomba, bato misusu azosomba te, bato babi asomba te. Eza ya ye. Bato nazomona bazokoma, babanda kokoma na émission wana ke mbuta koma okoloba ke bawario nde bapesi Innocent bavie wana na émission na biso oyo toleka. On dirait bacomprenaki yo bien te. Faut tose comprenaka. Balinga otyanga na babiloko te ke neti ke on sacrifie mbuta pour un truc. Nga nalobaki bongo parce que j'ai vu comment beaucoup de femmes qui sont warriors. Mpo babi ba warrior mpe on dirait mwa bafaux, faux, vrai warrior baa na kati. Faux ou vrai, comment nga na na machine ya détecter te, ouais. Te, mais on m'envoyait des images, baimage moni nga na makambo wana te ke botie caméra na makambo osala boye, eza propre te mpona dignité ya bato. Nga napesaki conseil mpo batika kozala désorienté. Bawarrior ebele na début, nayebi bien na début boye te, boye nasi namonaki communiqué moko bapesanaki entre bango ke non, ne regardez personne, mais ne prêtez jamais votre attention à côté, regardez seulement les activités de Fally. Namonaki déjà et mais il fallaki ezala na début boni. Na début déjà eloko wana esalamaki, esali que attention ekendaki mingi na makambo wana. Et puis ezanga te, tout le monde le sait, ntango ayebi te ke clip ya Innoss ezalaki attaqué, disons nakoloba bamwakela na ye, abwakaki bawarrior bazalaki nango d'accord te. En tout cas, ils étaient mécontents. Qui ne sait pas que les warriors étaient mécontents? Na mécontentement wana etindaki ebele batala, batalaki te comme bafan, mais batalaki ke ah, suku ake nango ndenge nini, me bavie ezokota yango na sens nga nalobelaki. C'était ça et c'est vrai. Donc Innocent, babi Innocent akoki osala bavie wana te ya ye moko sans ke bawario batala. Aza mpe na bafan, mais na kati ya musique, soki moto aza na politique moko boye ya marketing ya kotumbola. Yeba ke attention bato ekendaka mpe na kotombola wana. Eza marketing oyo Innoss asala, eza nango marketing. Bato misusu basalaka, surtout les Américains, la plupart oyo basalaka ba R&B, babiloko ebele ebele, marketing na bango ekendaka. Mitumboli, oui, matumboli. Tala. Makasi. Même kaka babuba nde bavivaka na bacaris banani, omoni ekendaka kaka bongo. Siko bafan ya Caris, siko faut bazala prudent, to bafan ya Buba e baboya na bango œuvre wana, batala te, babolir. Mais soki batia attention, yo kasi ntango otali, il y a nombre de secondes na kati ya YouTube oyo ekomarquer ke non, vue ekoti, eza problème te. Mais nzembo yango mpe eza mabe te, attention, ezobeta, eza mpe bien, bato mpe balingi yango. Surtout Merci. les enfants, les ba âge moko boye balingi yango. Donc biso tolingi na mboka, soki baartiste par exemple 20 babimisi biloko, ata numéro 1 kozala, mais tomona mpe banuméro 2 valable, numéro 3 valable, numéro 4 valable, numéro 5 valable. Donc bato batalami, bato bazwi bacontrat, jalousie ekozala dimi. Moke makasi. Eh, wana trophée. Moyinya kozala te. Ekozala jamais asombi, acoopérer, ezala te. Ah ouais, il a mérité, hein. Mais faut toleka ye, ezala bongo. Mais soki eza kaka un tel bio asombi, un tel asombi, surtout vie nanga Jean David kia mbote, mokonzi akokakola ya sekaka kaka mbuta. Tala, balobi nde trophée asombi kaka bongo o disque d'or, disque d'or kutu yango. Félicitations na bafan ya Fally, ndenge bozokende vers disque d'or à tokos. C'est ça des challenges oyo fallait depuis le départ kosala. Nakomona wana, namoni ye na mwa retard, bien que le retard n'existe pas en musique, mais namoni kuta ye na mwa retard. Challenge wana lelo alinga déborder 48 000 exemplaires. Donc une fois 50 000 exemplaires, disque d'or certifié, yango to wana ngo besoin. Parce que otala ete bamakambo eleki oyo Beyoncé azwi, bamusicien africain atravaille na bango na projet Black is King. Mais na minute oyo, soki par exemple Congolais moko akotaki wana ke ye pa ayembi na Beyoncé na projet na album visuel wana, oyebi Congo elinga ozwa connotation nini? Oyebi ke eloko wana tomoni ata badiamond te, tomoni ata badiamond te, tomoni plus les Nigérians et puis moi des Ghanéens, moi boye. Donc esali moi, en tout cas c'est des trucs comme ça. Soki tozalaki trop attentif ke tozomata en flèche, tozose concentrer na makambo na biso, peut-être tonga te ose retrouver na projet wana, ekosala mpe bien. Eza miroir monene ya culture to bapointe banoir na baafricain boye. Congo toyebi ke eza berceau de l'humanité ya musique africaine. Toyebi ke Congo toza na avantage ya basuccès ebele oyo tosala, baafricain ebele basala te. Attention, les Nigériens maintenant sont en bloc. Makasi, bazocoince mpenza. Oyebi ke banigérien babetaka baproduction mosusu ka nde Papa Chéri abetaki événement privé boye, omona bango soki basala yango chaque semaine, ata de jeudi à dimanche. Mpona nini? Ils ont des milliardaires qui veulent propulser leurs artistes. Ok, bacréaka événement 10 jours au jour comme bango. Il paraît kwelaki nde Nigérien, le fait que babiti wana babiloko ebele, banigérien baa na kati, alors comme bango ekweyaki yango, baprivilégie bana na bango. Vraiment, merci. Tokomi na suka, mbuta. Baprivilégie, mais soki Congolais moko azalaki courage. Mot gentil na baoyo batali biso lelo. Merci. En tout cas, ve nanga Jean David kia mbote, bavacance elekaki bien. Félicitations ndenge omemaki bana, okimi no baterrain. En tout cas napesi yo bambota trop. Clarisse Ntanga Moyembi, motema Gilenga Ntsebe, mama Evers Bel, dimanche oyo déjà action na Bibwa, bana Evers Bel nyonso baa na Kine. Donc tozala bomoko, ekosala biso bien. Napesi mbote na Adam Nene de Queen of California, la diva de California, et puis Nene Fashion Fondation na Goma, napesi no bambota trop. Napesi mbote na hein, les mystérieux, les puissants zombie jambique Régis Mbanza, la force tranquille de Toronto. Il n'y a pas de concurrent, rien à face. Donc yende et puis ma Pepe, mama na biso, en tout cas na biso bambota trop. Donc bandeko tout, Kelly Kungiston na Lubumbashi, les grands vautours, na biso bambota trop. Donc merci à trop na bato tout baolanda biso quoi. Merci Mbuta, merci Arcel na prise de vie, merci na baoyo nyonso. Ouais. Donc je voulais dire merci à notre VA Will Longomba. En tout cas, il fait des trucs. Ok, namoni calendrier, nasepeli. Donc après, ntango baévénement ezozonga à partir ya mois de septembre, le VA 12 dates oyo déjà ke ekobetama, oyo aza nango na programme. Et puis bachallenge mpe ekomosalama mpona nzembo ya sapeur pompier, parce que la promotion va très bien à Kinshasa et ekomi omata déjà. Donc bachallenge mpe ebandi, basapeur balali te, bana vivre basepeli. Donc notre vieux Awilo Longomba, félicitations pour la promo de sapeur pompier. Nayebi te na azosala yango, fo naluka nayeba ye po totala mpe na Kapache TV qu'est-ce qu'il faut faire. Mais en tout cas, la promo, ça se passe très bien. Ok. Moi, je vois. Ouais. Merci en tout cas, Mbuta Likasu. Merci à Willo pour les libanga Danger. Certifié ya kosaka na route te, mpo biso basapeur pompier, Bon. il faut ekendaka bongo po sap sap Pompier te, oza sapeur kaka. Pompier te. Ya pompier, kasi bato bayaka tio bapompe pompe mai moto. Eh, te mpe na ministre mpona okeka na level ya nzembu, tozaka na titre wana mpo bato batala nzembu bien. Danger. En tout cas, merci na bana nyonso ya Molokai. Merci Awilo, parce que azotenir, hein, na Facebook, Instagram, partout azaka wana, azo actualiser. Et merci na baoyo nyonso balingi biso, baoyo mpe balingaka baanalyse na biso. Bocontinue kosoutenir nga comme mpe bozosoutenir Mbuta na Mbuta Likasi officiel mpe aza wana. Bobengaka comme bobengaka biso nyonso, esalaka biso bien. Amonana, amonana te, bobengaka, esalaka vraiment bien. Merci na bato nyonso bazolinga biso. Olingi Mbuta asala mpe promotion na yo, numéro ya Mbuta eza wana. Olingi Kapache, oleki epa na nga, même oleki epa Mbuta, ekomelaka nga, même oleki epa John, ekomelaka nga, même oleki partout, ekomelaka nga. Merci na bapartenaire nyonso et puis bato nyonso batiaka biso poa. Boyebaka na semaine, il faut moto mpe ase déplacer, il faut moto aya de bozalaka te. Mbuta ake wapi? John ake wapi? John asali émission na malade, mais il fallait kaka ya mpo mama Cynthia, dérangement eleki. Mbuta mpe aza na baprogramme na ye mosusu, faut pas aza na bana et tout, mais faut aya mpo na bino. Mais en retour mpe tomonaka mpe bonté wana, esala biso vraiment bien. Merci na bango batali biso mpo na lelo. Tosuki awa. Bosabonner, boaimer, bopartager baémission na biso. Baactualité eza kaka mpo na quelques artistes te, non, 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 non. Mbuta asali effort, abengi na Nairobi mpo tozwa actualité. Bato nyonso baza na besoin ya actualité na bango, bosala mpe lokola baroga batindelaka biso. Todérangeaka bango te ke bino boza wana bolobelaka bato. Tolobelaka bango mpo baza flexible, bayebi ke baémission na biso elobamaka mpe etalamaka partout. Toza sans parti pris, voilà. Le procès entre King Alesh, Alesh oyebi ete osala boye, otika boye, procès contre King Alesh contre Bracongo. Vraiment. Ezotoka fort. En tout cas. Donc bazo eza mpona abus ya droit d'auteur. Toyebi te esuka ndenge nini. Tozozela tomona suite nango ndenge. Salut Kaya Kaya Musha depuis Afrique du Sud. Bopesa biso baactualité na bino, esala biso vraiment bien. Tokomi na suka. Merci, bye, à la prochaine. Capage TV.